toyebikes za clôture diomadi kende mata sambela pona batu ya malade. Bien que c'est la clôture du culte, mais il m'a dit de prier pour ceux qui sont malades. Yamba ekulmoan. Reçois cette effusion. Yamba ekulmoan. Reçois cette effusion du Saint-Esprit. C'est ça. Je donne un miracle créatif. Na fungoli ko kangolama na mbalamoko. Na pameli pas signons et disparaître. Je supprime, je maudis toute douleur. Tu penses que tu as le cancer. Cette pensée te traverse l'esprit. Ainsi dit l'Éternel. Des fois, tu penses cette pensée te traverse que tu es atteint du cancer. Yes. Tu es guéri, délivré. Et ça ôté à l'instant. Et bimi na malamoko. Et ça ôté à l'instant. Et picolami na poissa. Yes. Oui. Ne soyez pas distrait. Kobungi sa makanisité. Oui, on devait clôturer. Toléni toka taka. Olongoli santa lobi. Olongoli cancer. Olongoli. Dayo bominga lelo. Omoninga suka nangeza lelo. Ngai nataki cancer pa kufa. Patika ndeko langa. Enlève ces cancers. Enlève. Ton cancer aussi est ôté au nom de Jésus. Quand Dieu envoie son serviteur, il le confirme. Quand Chilobo est en train de donner le témoignage de cette maman, le Saint-Esprit m'a dit, va se tenir là-bas et prier pour les malades. Namati, Nayoki Yalobi, cancer. Ozana makaniswana que Ozana cancer. Essayez effectivement. Bonjour. Kombo nanga Sœur Fifi na Fandi na Matete na quartier Bantando 12C. On a pesi nzambe merci na oya saleli ngai na ibite na pesa nzambe merci pour azamalamu. Donc oya saleli ngai zo lekela nga donc ndi na zamboi. Na zo pesi merci mingi pour azaka malamu ponanga. Nga pe na kamwe ndenge na komi na mabele. Donc le kwana elekeli nga non na munatla mukabwe bazola musanga nazana mabili donc le kwana elekeli nga vraiment parole o ebimi eza esolo na bandaki koyoka douleur wana eza maladie mtokobela te donc na bandaki koyoka douleur wana na libele nanga oyo pasi moko ya kosakana te donc na souffri na pasi oyo na kumukilanda 1 mois ya pasi ya makasi donc si mon connu qui m'boumé salagina n'a pas fini libé et n'a pas donc tout à coup toi t'es à pamba pour tout à boyer n'a pas n'est que tout à thé donc pour n'a là la il faut n'a se protéger en go pour n'a soit positionné là là donc il n'a sa rupe n'a souffrance y'a ma casse moi expliquer en exacte pour n'a n'a pas passion ma canisse et zala qui pensa pour n'a qu'à t'église à une amour à maman moukwa yaka. Place biso tout vendre tout ça la service na mona ke pena libele za ko vimba donc loko la passe ya cancer za na mbume sala kana libele donc mbume wane sala kinga soki na moni passe wane ye na moni pinga pena komela kula mamana mamana soki meme ne gizo mona ka vanda simba libele boy ngape libele se banede yako ya munene donc na kuma ki deja na makanise pa mama wana soki na tali mama wana ne libele vimbi soki makanchu wane ye linga nga pesiko na bandi pona za na connaissance ya parole o papa te arabiso et lo konyo seza na matoi e yo kaka a chaque fois soki na zui imakanisa mama wana nga na bandi ko boya nga na lobi wane za mama wana wane za ngati na bandi ko loba ke nzambe nga na ko servi yo na pasi na libele te yo lobi soki tozo salela yo tokobela te mais malgré nazo kapasi mengai nazo boya nazo za ba image ya bato bakufi quelque part ou tonso na ba cancer mais soki ye kaka nga na boya ngona bana liloba na parole de parole na bible soki na moni image wana na boya ngo
passe tellement il est kaki. Le quoi n'a pas connaissance. Ngamo na se décidé na bilélo samedi na obimaté na zana chambre na chocolaté na brosseté na kota na prière na sambela pour nga na ko vivre na douleur au thé. Donc il a prié qui de 7h à 16h. Na ebi sinzambe akanisanga na service na salaka. Na binzambe 14 ans na service à nettoyage. Yo lobi au futa kabato ba lukaka yo. Yo ko ko futa nga passe au thé. Donc il passe au feu long. On a maintenant temps grave 3 versets. Puis somme 91 verset 3. Ninzamba lobi ki abiki sakata malade e bomaka. Na tangi sus na Exode 23, 25, 27. Soto sale tokobe la te. Na ke sus na Matthieu 10. Ndenge nzamba pesa ki biso pouvoir. Toko impose maboko. Na babeli, babeli bakobika. Na zaleka na 3 vexen na tanga. Nga na kobe la te. E loko yo ekovanda nanga te. Na koservi yo na pasi te. Donc tellement ke na priya ki. Na ndenge moko ya kosakana te. Yango pe na yiko mona nzambe asali nga grâce ndenge na yiko lega na délivrance dimanche baza penal okuta nga na leki na délivrance na kuta na papa da yote na zolo bango na zoko se vanté te na sali 18 ans na film depuis 2004 ti lelo na za na film nanu na mona ta 1 dollar wa pesa mutu te pe to zoba délivrance en gratuit na kuta na ite a pesa nga 100 dollars te. Donc ils ont battu à l'okuta basan ngamakamba oluba. Yango baluba ngo. Nga na pesi bango conseil tant que maman batika koluba. Ba yandi. Ba ya ko vivre nga na vivre ba ya. Ezana na bandeko basan na ba cancer. Basan na ba pays étranger. Ba minganga ba lembi. Ezaba o basan na Kinshasa ba ya. Bazala nde na kondima na connaissance, ba ko za connaissance. Ato yo monesilité. Yo yakakaka. Ngana bandai ko ya pena au servir mais naza na souffrance na yebisi ni mobali nanga ni bana nanga ni mama nanga kaka nga na kondima na connaissance naza nango baya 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 bakozala guérir ndenga na juge guérison église nanga izali na avenue Vista Vista numéro 6 na quartier Matonge commune ya Kalamu.